Oyebi, eza na bato mosusu na vie akobongisa, asala mabe, ainvestir kutu, mais mabe yango ezokomela kaka te. Aosala nyonso, ozoya mpe kaka mpa na ye, olingaki ya mosusu makasi, mais nzoka ye alingako te. Abebisa deja babiloko ya kolia, bilamba, mais yo, à chaque fois oliaka, à chaque fois olata bilamba apesaka yo, mabe moko te ekomelaka yo, mpo Nzambe no abatelaka yo. Eza na barace ya bato mosusu oyo basimbaka te. Ya na bato mosusu, atomoni ye ndeni aza na faiblesse, ebike moto oyo ndenge aza na kwiti boye, na kobeta ya kwei. Eza na bato mosusu, malgré kwiti na ye, osimba ye boye, liboko no evimbi. Nde exemple ya ngulu oyo nde azolia. Ça veut dire que so oza na Nzambe, ata bato batieli yo bapiège ndenge nini, ata bato bakangi yo ndenge nini.